C'est clair, moni Denis Lesi, eh? Asala makambo ome, makambo asala ye amaleka, asala makambo parie or eza temps fin oyo Nzambe aotia epa na ye. Fin to ta Nzambe abakisi ye susu likolo. Sise nini, papa? Makambo mosusu azosala wana oyo akebu akoti makambo misere ko bafali akebu akoti makambo mosusu, eza ye te. Denis Lesi oyo église wana, papa, église nini? Église nini basambelaka? Église basambela bo mibale bayebani, bayebani mpe bakutanaka d'une manière spirituelle na église oyo bakenda kokutana, oyo bakenda kosambela. Obenga Denis Lesi win par rapport ya quoi, Denis Lesi? Aza prophète, aza grand prophète ya mboka oyo. Grand prophète ya mboka oyo. Ye abe asakola mpona Congo. Ah, ye alobi aza berere ebele, ye moto otangi nkombo wana, wana bakobengo we te. Wana biloko ezabelaki touche ya mewe, mpo ezabela me touche pas ya mewe, fo ozala bacrainte ya Nzambe. Mpesi davandile mingi yango wana alingi meke bato badécouvrir vérité oyo. Elesi pasteur wana, prophète wana, soki pasteur, soki prophète, il paraît en église nde nalobaka. Arche. Ki escroc oya bato mbongo na lokuta na nkombo ya Nzambe. Soyez le bienvenu, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir. Et qu'on dépend dans la herbe autant la biso partout et à travers le monde. Merci pour la confiance. Pour plus à émission na bino, Grande Causerie également. Merci pour la confiance. Pour renouveler chaque jour na chaîne na bino, Nouvelle Tendance Télévision. Et puis merci na ndenge bopesaka mpe biso baprésentateur, biso bato tosalaka mosala, bopesaka toujours baconfiance epa na biso. Ça prouve que c'est pas donné à tout le monde que émission na yo de temps à autre bato batiaka yango wana, batalaka yango, atalaki déjà du début à la fin et il revient encore pour revoir encore l'émission. C'est pas donné à tout le monde, raison pour laquelle je tiens sincèrement à vous remercier. Un très grand merci à tous nos abonnés, un grand merci à toutes ces personnes. On a eu peut-être occasion ya s'abonner na chaîne na biso te. Alors je vous invite beaucoup beaucoup à vous abonner massivement na kati ya Nouvelle Tendance Télévision et renouveler toujours votre confiance na kati ya émission na bino. Merci également à l'équipe oyo accompagnera toujours pour que notre sala musala comme il faut. Merci à Couleur Bassele qui est derrière la caméra. Merci à Jordan Panzou qui est en train de réaliser cette émission, également à Gédéon Loao que j'ai dit bonjour. Et merci à tout le monde, merci à nos abonnés, merci très surtout à nos partenaires. Oyo bazala vraiment wana batiaka biso coup de pouce de façon que même ndenge ezalaka ata mwa mai ya komela tozanga te. Là, je dirais un grand merci à mon frère Fiston Mpuela. Fiston Mpuela, bana Matadi nyonso, soki bomoni Fiston Mpuela, boyebisa ye napesaki ye mbote. Également merci à Dada Maingidi, le véritable Tour d'Europe. Merci infiniment à Paul Ventouré, motu moko bien depuis Bundes. Paul Ventouré, merci. Peselanga mbote na Dani Makondono na Bundes. Makambo ezokende vraiment kitoko. Et aujourd'hui, je suis revenu encore pour vous informer comme d'habitude, mesdames et messieurs. L'autre fois, j'étais ici avec un serviteur de Dieu et il était venu nous parler et par rapport ya makambo tozomona na internet, parce que tokomi na bapasteur na baprophète ya baéglise. Toyebi ke non, prophète couleur akambaka église B, mais prophète Dona par exemple akambaka église moko na YouTube. Donc tokomi na mwa confusion moko boye. Alors toyambaki un prophète ici oyo atiaki mai na monoko te, il nous a parlé, alobaki yango bato oyo bakomisi mosala ya Nzambe, bakomisi yango commerce, bakomisi yango business moko ya buzoba, bakomisi yango makambo ya malamu te. Alors j'aimerais bien encore tobakisa lisusu connaissance na kati ya bana na Nzambe, parce que Bible elobi ke non, connaissance ya mokili ememaka mutu nulle part. Il faut ozala nde na connaissance na Nzambe, koyeba o nga nayebi Ngaliema, nga nayebi Kisasa te. Il faut yeba nde Bible, mpe il faut korespecta nde makambo oyebi na kati ya Bible. Il est avec moi, mesdames et messieurs. Lui, c'est le prophète Verlin, le prophète Verlin oyo atiaka mai na monoko te mpona kolobaka likambo eza malamu to ezali mabe na ye. En tout cas, lelo tozomeka lisusu koéclaircir bamakambo oyo ya basali na Nzambe, mpo tozocomprendre te, eza kaka kos'empirer kaka, eza kaka kos'empirer kaka. Ah. Tokolemba te. Papa Verlin, mbote. Bonjour, pardonna. Boni santé? Ouais, ça va. Oye lisusu na plateau na nga, papa Verlin, oye lisusu na plateau. Bana Nzambe bazotala mwa liloba liboso yambo tobanda. Napesi bana Nzambe mbote oyo baza partout na Europe, na Asie, na Amérique. Napesi bino mbote na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Nzambe oyo apermettre kobatela bino, oyo asali ngai na bino grâce, ngolu, tozala souffle de vie afin ke bolanda nga e boyoka nga. Napesi Nzambe na merci à travers na bino e lokumu ezonga mpa Nzambe. Merci, pardon. Merci, prophète Verlin. En tout cas, ndeka baloba, to baloba ke non, oyo tokoloba lelo eleka oyo tolobaki lobi. En tout cas, lelo émission lelo, vraiment nakolinga ete naya ozala mpenza ofungwama, c'est-à-dire que non, ozala mpenza clair na bana na Nzambe. Yebisa bana na Nzambe ke non, eloko wana eza malamu te, eloko wana eza malamu, likambo eza boye, likambo eza boye. Et alors nalingi mpenza tokɔta na mozindo ya émission na biso, mais tokobana yango boye te. Mwa losambo moko ya minute moke kaka liambo tobana émission na biso. Lokumu ezonga epa na yo, Nzambe alola, Dieu de grâce, Dieu de faveur. Topesi yo merci, Nkolo. Tosengi présence na yo emanifeste kati na biso. Présence na yo, Nzambe alola, emanifeste na baye oyo bakozwa occasion ya kotala biso na Asie, na Amérique, na Europe. Bonzambe na yo emanifeste kati na bango, bazala protégé na nkombo na Yesu Kristo Nazareth. Console mitema bato oyo ezoki, console mitema wana. Lokumu ezonga epai na nkombo na Yesu Kristo, amen. Amen. Papa Verlin, l'autre fois ozalaki awa na plateau, yebisanga nanu, parce que makambo olobaki l'autre fois, nga bato babengi nga, balobi: "Ah, prophète wana, comment azosala, aoloba makambo ya boye, aotanga bakomba bato." Bisa na émission passée, quand tu rendu, elekaki ndenge? Oui, pardonna, émission tosalaki na yo elekaki bien, elekaki mpena bien. Nazwi baappel ya bato ebele oyo baza kose plaindre, oyo baleli, bazolela na bacomportement ya bapasteur, ya baapôtre, ya baprophète na YouTube oyo basali bango baaventure. Baleli trop. Et preuve ane, eloko na mpenza, me merci na bato babengai nga wana, nasoki na bango baza wana, ata moko te aza wana oyo nasengi ye mbongo mpona sele prière, baza te. Babengi na baka baza nango, baproblème baza nango, molimo esakoli bango, ngai te, parce que ngai nakosakola motu te, c'est Dieu qui parle à moi. E kati na nga e moto abengi, molimo elobi na motu, esakoli ye likambo eza boye, eza boye, eza boye, eza boye. Alors mpona kotrouver solution, il faut kosala boye, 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 parce que Nzambe apesaka solution, apesaka victoire. Prophétie sans directive eza prophétie te. Prophétie sans orientation eza prophétie te. Soki basakoli bapesa yo message, faut badirige yo. Ndenge nini osala. Faut bakambo na prière. Mpo prophétie elata nzoto, il faut baoriente na prière. Nga d'habitude nalingaka mutu agumamela prophétie te. Nasakolaka makasi, papa, par la grâce de Dieu. Amen. So alingaka mutu agumamela yango te, parce que yango eza base te, yango eza clé te. Oyo eza base ya prophétie, c'est la prière. Amen. Parce que prière mutu esala prophétie est réalisée, prière mutu esala prophétie esaccompli na vie na yo. Prière eza base. Sikoyo la plupart bato babengaki, nasungi bango na baprière, tozala bango petit lelo na baprière, tokenda mpona baprière malembe malembe. Oyo Nzambe asali grâce, likambo eza kodérange ye, azwi yango mpe solution na jour moko to na 2 jours. Mais prophète, C'est ça. eza malamu, mais l'autre fois toyoki baprophète mosusu mpe balobake non, une fois soki déjà prophétie, Nzambe déjà apesi déjà prophétie pa ya prophète mpona asakolela motu moko boye, soki apesi déjà prophétie ke non, yo nde oza wana, dans 5 mois, ata ndenge nini, Nzambe alobi yake non, dans 5 mois il faut concevoir, okozwa zemi. Alors ata asambeli te, baprophète mosusu balobake non, comme prophétie esi epesami, esi epesami nango, ekokisama kaka. Non, c'est du mensonge. Mais à quoi? Quel prophète là? Quel prophète? Oyo prophète ya ndenge nini? Ope mutu prophétie, opesi mutu, ata osambeli te, prophétie na ekosaccomplir. Eh, comme elakisami déjà, ekosaccomplir nango. Non, papa Dona, Bible ezobisa biso, Bible et puis tout ce qui est révélé est condamné mais par la prière. Siko ntango be prophétie eza nini? Erévélé yo makambo oyo ezalaki caché, erévélé yo mpe source. Ya malheur no ezalaki. Erévéler place blocage no ezalaki. So ntango erévéler yo, après cela, na révélation ya bokangi maboko mpo barévéler mpo na prophétie, non, il faut sambela. Quel prophète, quel pasteur ope moto message ya bongo? Ozobosana makomi ebi: tout ce qui est révélé par prophétie est condamné. Oui, eza révélé mpo eza révélé comme condamné. So mpo condamné wana esalama epa na yo, il faut prier. C'est biblique, papa. Yo mpe moto prophétie, papa, prophète Eli asakola Ana plusieurs des années, apesi Ana baprophétie: Ana okobota, Ana ane okobota, Ana ane okobota, Ana ane okobota. Et nulle part ailleurs na Bible tomona prophétie bapesa Ana prophétie pa prophète Eli, Ana kanga maboko, avanda, azela prophétie ke abota. Non, Ana kanga maboko te, papa Dona. Ana baosakola ye, Ana ke toujours na temple kosambela. Et plus, chose grave, Ana oprier mais azobota pe te. Il a des fois basakoli Ana, basakoli bio, papa Dona, ne aza prophète, Ana asakoli yo: Dona, 2014 okovoyage, 2015 okovoyage, esili, ovoyage te. 2016, Dona, ovoyage, esili, ovoyage te. 2017, Dona, ovoyage, ovoyage pe te. 2018, 19, ndenge ezalaki mpa Ana bongo. Et puis quel prophète? Elembisaka mpe prophète ntango balobi ke non, bon, eza prophétie, fe ekokisama, mais ntango ekokisama te, ça fatigue. Bon, ekose fatigue yo par rapport ya kotala baréalisation prophétie oyo ekokisama te. Oui, toza bato, to baêtre humain, ekoki mpe kolembisa yo, tu vois. Mais mokristo oyo aza révélé, oyo aza dirigé ya Saint Esprit, prophétie lokola es'accompli te, ekolembisa yo te. Po prophétie es'accompli, papa Dona, bakosa yo te. Yango moni naza na droit ya koleka na émission baza premier temps mpona kodéfier pepe Nzambe oyo baza partout en Europe. Bayoki mateya moko ya terre à terre, bayoki mateya baévangile moko ya mateya, bayoki awa ya baba ventre. Bato bazwaka mpona koluka baintérêt ya bambongo na YouTube et non kofaire comprendre bana Nzambe qu'est signifie prophétie, qu'est signifie la prière, rôle prophétie esalaka pa motu nini, prière esala rôle nini. E yango moni batie bana Nzambe ebele na baignorance, bana Nzambe ebele même na Poto bakomi na bulembu ya kosambela Nzambe, bakomi na bainquiétude ya biso basala Nzambe, même ya vrai bana Nzambe bapoto bazobanga. Mais prophète, bien sûr que na bana Nzambe bakomi obanga, Bible mpe elobi ke ne touche pas mes oints. Alors lelo soki atake non prophète moko, baprophète baoleka bango na baYouTube, koescroquer bato, kosala bamakambo ya mabe oyo baosalama, oyo baosalama, tosepela nango te. Mais cela ne tient que non, il faut comme bazaka basala na Nzambe, il faut kaka toujours kaka kondimela bango kaka, parce que baza basala na Nzambe, faut ondimela bango kaka. Olobi mo moko, Bible elobi ne touchez pas à mes oints. Voilà. Mais oints wana banani? Mais wana eza basali na Nzambe. Te, basala na Nzambe te. Mpo mosala na Nzambe nyonso aza oint ya Nzambe, aza oint. S'il vous plaît, papa Dona, mpo mo wana es'accomplir epa na yo, mpo ezalake ne touchez pas mes oints, oint wana mpo batouche yo te, fo ozala oint moko oyo osala Nzambe na crainte, oyo osala Nzambe na terrain moko te ya kolia bato mbongo, bafomisa lokuta, baprière malongo eza te, laki escroc na YouTube, ki escroc olia bato mbongo na lokuta na nkombo ya Nzambe, wana bakobengo oint te. Wana biloko eza biloko touche ya mes oints. Komotinda touche. Touche ya mes oints, mpo eza bila me touche pas ya mes oints, fo ozala bacrainte ya Nzambe, okosala Nzambe na vérité. Moto abengi na Poto, papa, baza bato lokola ya biso. Totetaka bango ndenge nini? Bato lokola ya biso. Bana paradis te. Ndenge ozangaka nde bango mpe bazangaka. Amen. Ndenge oza difficulté nde bango baza mpe ya difficulté. Engo bato so motu matineli yo densa toseke bake motu aza na mbongo ebele, ata so aza na mbongo ebele, gloire à Dieu. Lokola aza na mbongo ebele, fo ometeli toujours kaka ye na makambo lokuta. Mpesi davandile mingi yango wana alingi meke bato badécouvrir vérité oyo. Naza mpena prêt na tout oyo koya na Congo awa, yelanga par rapport bavérité oyo na koloba mpona basala Nzambe oyo nasibaka mpona bango mpe trop. Yo kobanga te baoyo baleki yo na nguya baya koluka yo na te. Moto aleki nga na nguya aza te. Moto aleki nga na nguya aza te. Nguya te, loba bakokanga nga na mosuni boye, bazwi la police. Mosuni baye mpena koluka mpena spirituellement, mpena bapeti yo spirituellement. Bakoka te, badona. Bakoka te. Ya solo. Ah, moto Nzambe asimbi ye na spiritualité. Spiritualité nini oleki Nzambe? Nzambe aza likolo ya spiritualité tout. So moto aza na Nzambe, aza na spiritualité ya Nzambe, ata oye ndenge nini, okoka te. Siko ndeti exemple moko nalinga napesa yo sika oyo, prophète, nayebi te soki olandaki yango ou bien olandaki yango te. Wana tokobenga yango nini? Prophète Denis Lessie aleki na télévision, il a avoué ouvertement que andimi ke basambelaka na Kofi église moko. Andimi yango ouvertement ke ye Denis Lessie basambelaka na frère Kofi Olomide église moko. E wana toko comprendre église wana na sens nini? Kaka église na ye ya Arche ou bien toko comprendre yango na sens ya ndenge nini? Te, ce qu'il fallait expliquer bien, église moko, église nini? Parce na mosuni boye, nayebi te place frère wana asambelaka. Frère Kofi, nayebi soki asambelaka te. Na mosuni boye, ndenge pasteur wana, prophète wana, soki pasteur, soki prophète, prophète. Et il paraît en église nde nalobaka. Arche. Bon, en église, so nayebi te bato bakoyeba soki frère wana akende kosambela kuna. Te, na église wana kuna Kofi akendaka te. Alors c'est clair, papa, c'est clair. Moni Denis Lessie, hein? Asala makambo obe, makambo asala ye amaleka, asala makambo parie or eza temps fin oyo Nzambe aotia epa na ye. Ta fin to ta Nzambe abakisi ye succès likolo? Succès nini, papa? Quel succès Nzambe abakisi epa na ye? Temps fin oyo Nzambe aotia epa na ye, makambo mosusu azosala eza ye te. Makambo mosusu azosala wana oyo akebu akoti makambo misere ko bafali, akebu akoti makambo mosusu, eza ye te. Denis Lessie, eza Nzambe moto akobimisa mpena bongo, akomisi na suka. Oyo église wana, papa, église nini? Église nini basambelaka? Église basambela bon, bale bayebani, bayebani place bakutanaka d'une manière spirituelle na église oyo bakenda kokutana, oyo bakenda kosambela. Afa chéri ya Kofi Olomide, bamisie wana afo bakutana na nga, zobozi bapesi barapport mpa na nga, nga nani nasoli na Kofi, ocomprend? Donc nga ndenge nayebi Kofi, ndala biso eloko moko, eloko wana otuna yango misie na bino oyo soki nani wana se compare na Ferre. Zela eloko wana, otala yango mpe mpa na ye, et puis otala yango mpa petit Sindi. Naopesa bino preuve moko yaka misato, mokili mobima botala yango. Ezalaki avant comme enfant chéri ya Kofi, il faut zala eloko wana. Yango na olakisa, zala longola veste, zela te. Tika biloko. Oh, zela po comprendre. Oyo omema bangamba pamba, ebi ke jour okende Congo esalo mabe. Tala eloko, caméra ya kofilma, moni yango, benda yango. Mami wata. Fally aza nango mpe, amaske yango, atya yango bapiodi liboso boye. Sindi mpe aza yango na mokongo na ye, parce que biso oza bana oyo. Après ngai, Fally moto akona kokota na kati ya temple ya vie. Après mwana na Sindi, moto akoma kokota, aza na eloko oyo ozolanda yango. Yango ozwa yango bien, okomprendre? Donc yo mpenza ondimaka no mpenza kozalaka na kisi ya Kofi mpenza? Nazalaka na kisi te, ezalaka baerreur, pasi tozokola. Nayaki na posa nayeba, nakoma na succès, nayaki na choix te, fai nandima nyonso bazoyebisa ngai. Nazoyeba vérité. Bima mwana moke kizengi. Nabima kizengi ya? Na makambo ya Kofi, yo kota yango, yo kende omema batata. Yo oyebaki makambo nalakisi yo sikoyo, banda kozala nango, oyebi ngai te. Ozolanda makambo ya papa André wana, asi tumoi na persi, parce que aleki di bato aza na Kofi, ayeba te aza na démon, azali préparé te. Aleka alleluya, alleluya wapi? Asi tumbo. Vraiment. Na Kofi na alleluya. Tobeta no sola 10. Tala, baDenis Lessie baya kosimba bakisi ya kokwesa bato bakao pa Kofi, okondima yango? Biloko. Nazo expliquer yo. Yo benga Kofi. Bu tondo, nazo expliquer yo. Comme ça, oya opposer nga question. Ils connaissent pas la Bible. Ces gens-là. Bible na na ba juif, mais on se comportait pe lokola ba juif. Non. Pour Kofi abwaka yo. Non. Ah, ben tu comprends pas. Yebi pourquoi Kofi abwaka nga? Nasambelaka na ye. Pasteur. Hein? Nasambelaka na ye. Bande no phrase. Nasambelaka na ye. Nasambelaka na Kofi. Oui. C'est que Zobozi makama lobaka ba kufa za na. Oh, Zobozi akufi pourquoi? Parce que bilobela na ye. Bambale bayebani. Alors quant à lui moko, Denis moko asokipe makambo na ye na. Na frère Kofi ndenge bango mibale ndenge bakendaka kosambela. Mais sikoyo namoni bana Nzambe mosusu bakomi kobeta mabaku, babosani que non Denise aza wa ya Nzambe, bakomi kobeta mabaku ya kolobaka. Pardon, mosusu mpe eza mpe yo. Yango omoni yo mpe, ah, Nzambe alimbisa yo, ah. Oyambi, yambi, yambi mpe bato mosusu mpe awa. Yango omoni bato mosusu mpe bazolela, baza ko se plaindre. Eh, pardon, yo oza moto moko sérieux. Moto moko sérieux, moto moko chaîne moko evanda. Eh, okobenga moto wen, longola moa wen wana. Obenga Denis Lessie wen par rapport ya quoi, Denis Lessie? Aza prophète, aza grand prophète ya mboka oyo. Grand prophète ya mboka oyo. Grand prophète ya mboka oyo. Grand prophète, eh, nde nani? Ye abe asakola mpo na Congo. Ah, ye alobi, hein? Wa, non, nga nayebi te, ye mo moto alobaka. Ye mo Non. monoko na ye ke Sikoyo, nasakola mpo na totika Congo. sikoyo Nzambe alobela biso. Ke biso mo moto miloba. Oyo eza important yango wana na vie na biso. Na vie na biso ba chrétien, na vie na biso basala Nzambe. Totika Nzambe maloba. Komikumisa te. Komisa bapeka te, naza grand prophète. O ngai boye, o ngai boye, o ngai boye. Makambo ya o ngai boye wana, yango moni, baozwa ba fimbu, baokangaka bango, baokota ba prison, baosala bango ba video. Mpona makambo ya o ngai boye wana. Aza grand prophète par rapport à quoi? Aza berere ebele, ye moto otangi nkombo wana. Aberere ebele. Omona te makambo aosala, dans un premier temps makambo aosala. Eza quelque part film ya Nzambe azo dévoiler ye. Mais prophète, un film ya Nzambe, oui bien. Mais l'allure où vont les choses, parce que balobi, même ata na adage, baloba que non, ntetela moko afingisa batetela nyonso. Alors pendant que lelo ye na plateau na nga na YouTube na yambi yo, osali makambo malamu. Lobi prophète mo, apôtre pasteur mo baye asali makambo malamu te. Nyonso ba osangisa bino kaka. Alors par rapport ya makambo ndenge etambola na YouTube, est-ce que ozomona que il faut ka bana na Nzambe ba continuer toujours na kopesa confiance na basali na Nzambe oyo bayaka uniquement kaka kolakisa kibosa na Nzambe na bango kaka na YouTube, ou bien bazwa confiance na bango, bazongisa yango epa na bango moko? Mais oui, karma. Oui, karma, bana na Nzambe oyo banalaka biso, oyo bayokaka ba pasteur, ba prophète, ba prophète, ba apôtre na YouTube awa. Oyo balandaka, ntango olandi mosala ya Nzambe e obengi ye, bosoli na ye, ntango kati na yo odécouvrir ke aza sérieux te, aza vanté, odécouvrir kibosolo te, odécouvrir makambo obengeli ye, ozwi yango solution te. Parce que oyo eza important, bazwa solution. Parce que papa Dona, baza na ba cas grave, hein, kosala vanté te. Baza ba problème grave oyo esenga ba soutien prière. Oyo esenga non soutien ya mbongo epa na ye. Oui, soutien mbongo ekozala nango. Mais au fur et à mesure, d'abord, première chose, non. Luka nanu, moto azwa na solution. Azwa na likambo oyo déranger ye. Moni eloko ya sa bango boye, ba prophète, ba apôtre wana, ba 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 YouTube awa, baza na l'église te. Bakomisi YouTube nde église na bango. Bakomisi YouTube nde place bango ya kosenga mabonza, ya kosenga bofrande, ya kosenga ba mbongo mpona kolia bango mbongo. Mutu aza na église ndeti ba biso boye, église ya bandele, église ya monene na okamba. Nde nazala na mawa bapate wana. Nde mpe nazala na mawa bapate ba oyo bazali bana mboka. Amen. Po différence eza te. Nazala mawa na bango, naza mpe na mawa oyo nde bazalaka awa. Est-ce que yo nde osala mabe? Comment ça veut dire yo oza na église ozokamba? Baninga bana église bakokamba te. Mais ozoya awa, ozoya ko, ozo, ozoya ko, hein? Ozoya kopwata bango. Moi te ko obebisela bango ba cope na bango. Sikoyo, ah, sikoyo, mieux vaut otrouve yango normal. Oyo baza église te, baya bona Obomela bango cope, obomela bango cope, Quel prophète. cope, papa? Mais cope oyo, oyo, cope oyo ya prophétie, mama prophétie ya cope. Ah, c'est eza yango cope ya boye, ya soki bango mpona kolia bango mbongo, eza yango cope. Non que kibonzambe envers bango, envers bango bazali bana mboka. Alors c'est grave, papa Dona. C'est grave. Oui, na bana prière na bango cope. Eh? Oui. Bo bango otiko ka bo na batalo ka bo misu mbala obomela Te, bango cope, soki na ye awa koboma bango cope. Nzambe ayebi soki nasala malamu to mabe. Soki nasala malamu, Nzambe akumisama. Soki nasala mabe, mabe ya bango balingi balukela nga awa, balandela nga awa, gloire à Dieu. Nyonso napesaka pa Nzambe. Mais du moins lokola nayebiki nasala malamu. Mpona bato bazali bana mboka, baza ba être aimé lokola biso. Baza pe bato oyo ba pasteur wana, ba prophète wana. Ba pasteur wana, ba prophète balekaka ba YouTube. Ah, ba pe ba famille na bango ti. Oui, oui. Ba pe ba ndeko na bango mosusu pe na famille. Parce que prophète pasteur amona ndeko moko boye, ba ndeko famille ba nyokola ye pa kingani. Est-ce que akosepela? Akosepela te. So okosepela kaka yo prophète oboya ba ndeko na ba nyokola ye, mais yo ozo na YouTube po nyokola bana bato. Bato ya Nzambe, yo nyokola bango. Na ki escroquerie, na makambo ya lokuta, na misala ya lokuta, okomisi awa. Cope na yo ndenge olobi cope, ça veut dire, ah, nake cope, cope ye awa alobi ye bakobenga ye, ah, tinga 200, tinga 300, moto yango tina ye nanele prière, rien, abloquer ye. Bakobenga ye, akomosala bavanti ale, moto azwi solution te. Parce que amoni biso tout tokotaka na panier wana. Voilà, donc bien tout bango osangisa bino kaka baprophète ya YouTube ya info. Na panier wana. So yamoni ngai na fait comprendre bato, naza prophète ya YouTube te. Soki du moins naye koleka, eza mpona badoléance na bino bato oyo boza libana mboka. Nazala na bana poto, nazwa bana, naza na bana na poto, nazwa bango na YouTube te, s'il vous plaît. Naza bana na poto, nazwa bango na YouTube te. Nazwa bango na bana oyo baza na Congo awa. Aye abiki na église, apesaka lisusu ndeko nde mobe na poto, abengi ye na sambe mpona ye abiki nde ezokende bongo, nde esango etamboli na poto. Soki naleki na YouTube, eza mpona bato oyo na priele na bafamille baza Congo na poto, ndenge babengi nga, baza kosepela na bandeko na bango mosusu baza na poto oyo balekaki boye ba YouTube. Yango pesi ngai makasi ya koleka, ya kodévoiler bavanti besco balekaka na YouTube. Yango moni ya kodévoiler bango. Et je suis pas ya YouTube koleka awa mpona intérêt ya mbongo, non. Nzambe asalanga faveur, moi grâce, moi info nazwaka na vivre nanga bien na ngolu ya Nzambe, na ngolu ya Nzambe, je dis bien. Soki osimbami oyo aide ministère, oyo aide prophète Verlin, ce n'est pas mauvais. Mais koaider nga moko, koaider moko eza na sens moko normal oyo eza ke naluki Nzambe na mozindo mpo oyo ozwa kimia, mpo ozwa solution, mpo ozwa victoire. Apo oaider nga, ekozala gloire à Dieu. Donc koaider moko na ye awa, nakosi bato nakoma Nzambe obengi nga na aider wana makambo ya prière ya Nzambe te. Apo opoti na mbongo wa, eza mensonge. Eloko na teme na nde ya YouTube yango wana e nakotelemela yango jusqu'à dernière énergie. Naza moto nakobanga te, parce que Nzambe oyo aza na nga, nayebi ye. Nzambe alola soki aza kati ya mutu, aza soki boye bose bakompe bokokoka te. Mais normalement, prophète, normalement eza quelque part bon, nayebi te, basala Nzambe wana oyo yo ozozwaka badoléance na bango, oyo bandimi bazolelaka mingi na bakombo na bango. Mais dis-moi, je sais que non, soki prophète apesi yo motu prophétie, eza ko asaleli yo mosala, faut pesa mbongo ti te. Ah, c'est que so basakoli yo. Voilà. Bapela prophétie. Voilà. Ah, papa azwa mbongo ya prophétie. Asakoleli yo, abondeleli yo, et puis malade esili, problème ozalaki nango okangwami, faut pesa mbongo. Voilà, mais c'est papa Dona, c'est ça mon souci. Papa Dona, olobi mo moko bien, oye korange mono, olobi liboso, olobi so basakoli yo, opesi mbongo, pese nga na contredire yo. Yango wana après kaka moko range yango te, basakoli yo, basambeleli yo, obiki, omoni solution, opesi, c'est ça. Donc il faut opesa kaka mbongo. Te, wana eza obligatoire, obligé, c'est biblique. E baprier mpo na yo, nasambeli mpo na yo. Il y a des fois, par exemple, oza na ka moko ya hernie, ka moko mosusu papa, ka moko boye mosusu papa moko oza impuissance sexuelle, mosusu mama moko oza baventre dérangeaka yo, mosusu mobali moko akima yo, akima ndenge akindoki. Parce que keba papa, s'il vous plaît, poto na bafamille tobotami, nous sommes les Bantous. Il a trop de réalités spiritualité. Famille tobotami, ata oza kuna, ekolanda yo. Ekolanda yo. Ah bon? Oui, limitation. Soki oprier nango bien te, basami yango bien te, ekolanda yo. Siko ntango na prier mpo na yo, ndenge prophète vela alandeli yo, mpo soki ngai alandeli yo, okozwa solution. Amen. Ouais, so nalandeli yo na baprière, na encadre yo, na oriente yo, napesi yo prophétie, na dirige yo, na oriente kuna na poto, sala boye, kota prière boye, zwa prière oyo, sala jeune mama, sala jeune papa prière na obengo, tosala no en ligne, toprier na yo, nalandela yo, nazwi kana napesa ngo na intercession ya église, tosambela mpo na yo. Kuna yo ozoprier, ngai na oprier mpo na yo. Ah papa, vraiment papa Dona osi Nzambe wana oyoka te, akopea solution. So ozwi solution, likambo eza kodéranger yo, ata tunga alobi te, ye moko oza kuna, okosalaka ofrande. Voilà. C'est normal. Merci beaucoup. Je sais que vous êtes vraiment nombreux à nous suivre. Tozo koko bakaka. Prophète Verlin balobi na makambo nyonso expérience pe compta. Ndeti nayebi ke na balle toza na ba grands joueurs. Toza pe na ba ah ya betaka ne bien te. Ah ye pe na grand joueur. Également pe na kati ya monde pe ya ba prophétie oh toza pe na ba grands prophètes, na ba petits prophètes. Pardon, na prophétie ezaka moko. Prophétie ezaka moko. Comment? Bon, prophétie eza boye. Okozala grand prophète ndenge olobi, okozala mpe petit prophète ndenge olobi, parce que nasi otouche po wana mpo omoni nga wana aza jeune, mwa garçon moko boye mosusu petit prophète, yango mo otouche po wana. Mais elingi na fait comprendre elo moko: grand prophète ou petit prophète, na makambo ya Nzambe ezalaka te, parce que prophète ezalaka moko. Soki ndenge oza boye, soki nakoti na air spirituel, air prophétique, namoni yo, nakosakola yo. Mpo avant tosala émission, oyokingama ndambu. So sikoyo, ndenge olobi, grand prophète wana aye vers yo, apesa prophétie dona bakanga yo, babloka yo, aya asakoli yo. Nga mpe akute na yo, dona bakanga yo, babloka yo. So kutu contraire epa na nga, mosusu Nzambe oyo ya nga, Nzambe ya Israel, Nzambe ya Jacob, apesi nga message mpo na yo: bato bakanga yo, napesi na bakombo na bango mpo de couvrir bango, parce que faut oyeba susa bitumba na yo ezopesa ezowuta. Okoprier kaka na loyenge te, mpo bake na oprier mpo na but ya bato moko boye, na oprier mpo na kike bato moko boye bazala contre nga, faut prier mpo na bango. Sikoyo so prophétie sikoyo wana neleki ya sakoli yo, asakoli kaka bakanga yo, babloka, atiki yo bongo. So nga sikoyo asakoli yo, papa dona bakanga yo, babloka yo, ebaki ngani komona boye, aza noka papa na yo, anoka mama na yo. So nani ya oyo ayeleki? So prophétie nani eleki? Nga nako répondre te. Mituna eza ya nga, miyano ya yo. Donc yo nga ofaka nde nga natuna yo, yo répondre. Lelo moya nga. Nalingi affaire comprendre yo, prophétie ya monene to ya mokie epa Nzambe ezalaka te, nyonso yaka prophétie moko. Prophète ya monene akosakola yo, asakoli yo, apesi yo directive te. Mais ya moke lokola biso boye, nasakoli yo, napesi yo message ya Nzambe ya lola. Nzambe ameminga makasi ya spiritualité, natali susu bakomba na yo euta pa boye, pa boye, pa boye. Tosakoli yango e tooriente na prière, omoni gloire à Dieu, omoni pambola Nzambe, makambo efongwami. Sikoyo yango wana nde prophétie na ngai nde eleki ya ye to oyo aye eleki ya nga? Non, ezaka grâce ya Nzambe à travers ya mutu ya moke monene ezali te, nyonso ezaka prophétie kaka moko. Oyo ezaka important, sakola mutu na directive ya solo ya Nzambe ya lola. Le prophète Ferlin, c'est ça. Est-ce que ici déjà arrivé là, peu tout un peu clair? C'est pas déjà arrivé que non, yo penza osakoleli mpe mutu boye likambo, oyebisi mpe mutu boye likambo ke omoni yo nde eza boye, namoni eza boye boye boye, olandeli mpe kaka na baprière ndenge olobi wana, mpe na suka moto azwi mpe solution? Oui. C'est déjà comment? Oui, eh, pardon, ebele vraiment nga nalingi vraiment papa dona oyo ede nga, naza na bapreuve ya bato ya poto, ya bapreuve ebele. So oyebi te so bino ayoutube osaka ndenge nini mpo bato ya poto yango batémoignaka, bato mosusu bayoka, bato mosusu balembi. Non, eza nango problème te, tokosala yango progressivement. C'est ça, papa. Tokosala yango. C'est ça. Mosusu nalingi nini, omoni témoignage ya motu moko e mosusu ekodifie motu mosusu aza mpe na ka lokola ye. Par exemple, motu moko aza na ka moko e mosusu ake papa moko aza e mosusu impuissance, e mosusu aza na faiblesse ya sexuel. E mosusu mama moko boye aza bloqué, azobota te, mama moko aza abelaka makolo, baventre, bana mobulu, bana loyenge, bana baza likolo likolo, ndako alalaka kimia te, na ndako mpepe moko bien, mosu azosimba te. Siko moto abongo, ntango na prier mpo na yo, ayoki bien, abiki. Bazalaka mpena prêt, bana nga na ensemble na poto oyo babika mpa na nga, bazalaka mpena prêt ya kotémoigner. So ere otémoigner, témoignage oyo otémoigner wana ekodifie moto mosusu oyo alemba na baki escroc, naki baventure ya prophète ba YouTube, elembisa ye. À partir ya témoignage wana, ekorectifier foi na ye: ah non te, prophète oyo mpena aza ya Nzambe. Bon, sikoyo ndeti Naluka ye. mpona likambo ya témoignage wana, a mpe alukela biso makambo na ndeko na biso sepa ya nango ku likambo ya bomba te. Ndeko na biso Baraka, motu moko batémoignama malamu mpo na ye. Moto wana, ntango ake poto, abike no ye bapesaki ye mbongo mpo atémoigne. Bino komopesa bino mpe bambongo, opesi motu mbongo, loba boye, loba boye ke ngai naza prophète, nasalaka, nabikisaka bo ofinance motu mbongo, bato bakoma oloba yango, tokoma obanga. Ah, bon, oui, wana okoza peut-être oza na raison, hein. Oza na raison parce que baprophète quand moni baoyo otangi bakoma oyo olobiki baza bagrand wana, bon, eza babiloko bango basalaka, eza biloko bango basalaka. Babenga yango awa na Congo momo be makiona. Makiona. Ça veut dire. Prophète moko aza na mbongo, apesi motu moko aleki na YouTube. Aye kokosa batémoignage ya lokuta na nkombo ya Nzambe à travers ya prophète, mpo bato ya poto bacroire prophète wana ke aza ya Nzambe. Mwa un mo bapeki ye mbongo wana. Esamaka trop, esamaka trop même na Congo, bamiracle moko ya lokuta to esamaka trop. Mais sikoyo na ngai eza mwa mpasi par rapport, je ne sais pas moi, nayebi te nyonso nakolo bango ndenge nini, parce que mpona bana na nga eza mpasi, parce que bafamille na bango mpe baza na Congo awa. Bapia ya église na nga, baza 2, 4 to 6 to 7 batémoignage oyo bakotémoigne, eza bapreuve oyo bandeko bango baza awa na église basana, parce que ngai nalobi naza prophète ya YouTube te. Nakamaka église ya monene, Salem, église reconnue na Bandal awa. Nakamaka yango, naza na bato oyo bapuya na église na ngai wana, oyo bapuyaka wana, oyo bafamille na bango baza na bapoto. Ça veut dire oye kosambela na église, ntango napesa message na prier mpo na yo, ndeko moko aza na poto, moso abotaka te, otiengani ya content na lenge baprier, papapapa, azwi zemi. Sikoyo ere azwi zemi, aboti, atikali église na ngai. Sikoyo akia témoignage nanga kuna poto, abe te moto mosusu kaka bongo, nazwi bato bongo. Alors na bango tu wana baya batémoignage ya bien epa Nzambe. Seke yango nde esalaka nde ozwa succès te par rapport ya bandeko na mosusu. Tomona bandeko mosusu baosasala bavideo, kosala mambo ebele ebele, yango mbe epesa bango succès. En fait, voilà, yo otikalaka boye sans succès, sa nini? Te, eza problème te, papa Dona. Moto apeka succès eza Nzambe. Mais tozwa succès ya Nzambe ke succès ya bato ya mokili balinga yo. Mais dis moi, oyebi ke non, eza na baprophète mosusu baleki yo na succès. Na succès par rapport ya quoi? Na YouTube awa ndenge tosala. Ah, gloire à Dieu. Wana ndima nanga, parce que bango bakumeli yango, bakumeli yango, baleka awa, bazwakazwaka mboka bato ya poto wana. Ndima nanga ngo so nga mpe naza awa te kaka mpo nazwa soki succès na poto awa mpo na bango, non. Nga naza awa kaka mpo na intérêt moko ya bango, toprier na bango bazwa kimia na makambo oyo dérange bango. Soki du moins succès koya wana, Nzambe nde mutu ayebi ndenge nini kosala à travers na nga. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs, vous qui nous suivez partout à travers le monde. Prophète, il y a eza na souci moko boye, eza makambo ekomosala yango. Nalobaki na ebanda émission na nga ke bamakambo oyo balire ekomokende, toyebi te soki après lobi esuka ndenge nini, parce que Bible elobi kene oyo tomona nde eza ya biso, eza kobomana eza ya Nzambe. Mais lelo, est ce que nayebi te soki oza au courant, on nous signale que la plupart ya baeglise ya minene, pour ne pas citer les noms ya bapasteur wana, la plupart ya église ya minene wana, sur 100% ya bafrère bakoma bapd. Baeglise wana, sur 100% ya bapasteur kutu bapd. Bakoma bapd. Soki eloko wana, prophète Verlin, osalaka yango lecture nini? Na bapasteur kutu bapd, na bapasteur. Émission oyo tokosala na semaine tokokota, na kotanga komba bapasteur mosusu oyo nayebi baza bapd, opermettre nga na kotanga oyo ekoya ya papa. Towana ta vérité, tosouffrir mingi, bana bato poto basouffrir trop. Comment fait-il moi moto aza na poto, atina mbongo pa pasteur mwa asala, prophète baprier, mais aza pd? Ah, pd. Est ce que Nzambe ayoka lisumu? Mais quand même, Nzambe, comme azaka pasteur, c'est Nzambe ayokaka losambo? Ayoka te, papa. Nzambe ayoka yo oza pd, prophète oza pd, parce que oza pd, onati mbongo osambela, oza pd, Nzambe ayoka prière wana te. Mais mbongo no, mbongo eke pamba. Osekutu lisumu ndenge opesaki ye. Oui, un pasteur pd, prophète pd, baza ebele, bakosolo te, baza assemblée te. Omai moyibi, moyibi, moto ovandi boye, moto akoyiba, oyibi pardon, nayibi Bible. Bato ida nayibi Bible, pardon, nawangani, nga mpe nawangani, mais conscience na yo eza koproche koyibi Bible. Eya ndenge mona baprophète bate, bapasteur baleka ba YouTube, bapd. Apa mosusu oyo mpe oleka YouTube awa te, oyo mpe oleka awa te, baeglise biso awa Congo awa, ils sont des PD. Aza moto mpona gouvernement, aza mbongo ebele, akendeke mpo na ye base masolo, apese mwa mike, aya te na chere ya Nzambe, aoteya bana Nzambe. Madonna, vraiment pasi ya nakolela. Est ce que lelo ezalaka kaka kozala prophète, soit kobengama prophète, tolobake non, bon, eza toujours kaka esengo mpe malamu kosala yango, bien ekomi kolembisa quelque part par rapport ya baréalité? Kozala prophète, kobengama prophète, so eza malamu. Non, ekomi ndeti yo omona ke non, ekomi kolembisa papa, baréalité ozokuta na kati ya mosala ngo. Edécourageaka. Eza nango normal? Edécourageaka, papa. Un vrai prophète oyo aza orienté na Nzambe, moni biso ozwi bangolu wana, baage ya mike, s'il vous plaît, toza baprophète ya baage oyo te, age ya mike. Tokola, tokosakola, obi mama akobima te, mama abimi boye pa mama abino, mama bongo akwei. Ah. Vele alobi na ngai eloko oyo. Ba 11 à 12 ans. Voilà. Ba 9 ans, ba 10 ans, ba 11 à 12 ans. Ah, vele ayebisa ngai nabima te. Soki nakei nakoya na libulu, akoya mpe na libulu. Ah, ya joli. Keba, ah, namona ya Aaron, ah, on dirait asoki mbongo akokima yo. Aaron mobali na ngai nakomena. Oh, mwana oyo. Voilà. Dans deux, déjà deux Voilà. passages. Voilà, papa. So, eko topusani na grandement ba prière. Voilà. Oza oyo toza lelo. So, un prophète ya bongo. Un amoni ke na ba prophète oyo baosala makambo ya Nzambe na kibusolo te, na ki aventure. Ekosala pasi. Ekosala pasi te. C'est oyo azali mpe du nombre na bato wana. Voilà. Lokola biso toza mpo du nombre te. Parce que papa Dona, nga azala camarade te. Eh, nanga na mi te. Ah, Oui. Poni. Te nga moko. Poni yo moko. Bon, nga moko parce que nayebi kibu jaloux oyo ekota na makambo ya Nzambe. Oh, et bon, est-ce que Never moninga kutu. no prophète akosala elo jaloux? Eh, papa Dona, nakosi yo. Ah bon? Kutu même kutu pasteur to prophète oza minga mo païen. Ke minga mo serviteur de Dieu. Ah. Eh, c'est serviteur de Dieu. Baba tu no ba trop poison. Voilà, mesdames et messieurs, nous allons partir à la deuxième partie, là où nous allons laisser la place à notre prophète Verla, ameka mpe kolendisa mpe kosola na bana na Nzambe, parce que ah, te nga nakotika na nga kaka te kondimela Nzambe, mais eza na bato mosusu eza ke non, so na une fois na comprendre nga ke non, pasteur oza mabe, loin de moi, prophète oza mabe, loin de moi. C'est que je dirais aussi même à mes frères et sœurs qui me suivent partout, donc so comprendre ke non, moto aza malamu te, en tout cas donc koluka kutu oyo bana raisonner te mpona ke na otika ye, zala na ye mpe kaka, donc tia ye mpe na mosika na yo. En fait, Verla, napesi yo ngonga eta mpona yo osola na bana na Nzambe. Merci. Mwa lilendisi, nsima tokozonga mpona Merci. Eh, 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 mwana mama kobukana te, yoka lisolo e. Mama Jusnovit ye nde coach ya loposo ya nzoto na bino. Aye na bakisi oyo ezotraite batampo, banduta, babokono na ndenge na ndenge oyo epesaka mbindo mpe bosoto na kati ya nzoto na bino e, lokola poche des yeux, ride na elongi, vieillissement. Oprofite na cache-nez, okoma kobomba elongi, okoma koyokela nzoto na yo soni. Kobukana te, luka kaka mama Jusnovit, okozonga lekeleke, mwete mwete ku mama na ngai ye. Babi mama Jusnovit azosoigne nyonso etali loposo ya nzoto na bino. Yo moto obetela batampo, esalaki eza mvete esilaka te, elongi enzuluka, ekoma lokola moto batumbe na depo makala. Yaka mpo toyebi docteur aza kaka moko, coach aza kaka moko, kozwa ye eza nango facile. Aza mpe na Facebook, WhatsApp, basite nyonso ya internet. Soki olingi ozwa baproduit na ye, livraison nango eza partout dans le monde. Tobeta www.disnovit.com. Azosalela mpe compte YouTube. Tobenga biso awa na +44 74 24 025 737. Na bwaneli lisusu +44 74 24 025 737. Balapa. Nzambe ayebisi ngai na feti ya Kana, Jésus abongolaki mai vino, kasi sali wana bato bamonaki te. Yamba asouffle ngai bikenda na avenue Luka na direction ya Birmanie, derrière maison communale ya Ngiringiri, nde okomona sali wana. Yango na ye mpo ye Nzambe akosaka te, mpo ngai nayebisaka Nzambe wana so akosi ngai na ye tolobana te. RRR du nouveau à Kinshasa. Ngirigiri la Tielamba ya Sika. La salle polyvalente Sam Selchek met à votre disposition une salle de qualité, conditions VIP, sécurité assurée, tout au bon point. Très très disponible à un prix abordable. Mariage, conférence, réunion, anniversaire. Pour toutes vos cérémonies, Sam Selchek, très très disponible. Bien-aimé, bien-aimé de toute la ville de Kinshasa, RDC, tobengisi bino ya sika, du nouveau, nulle part ailleurs, du nouveau à Kinshasa. Pour tout contact. Merci, merci Seigneur, merci. Tala bokeseni ezali entre feti okendaka. Ya voisin na yo to voisine na yo. Soki ke bokeseni ezali ya solo, feti ya yo kosala yango kuna te. Ya yo yaka nango awa, yaka nango awa, yaka nango awa. Merci, merci. Oui, merci. Nzambe apambola biso, papa, maman, jeune frère, jeune sœur, oyo ozwi occasion ya kolanda prophète Verlin. Lokumu ezonga pa Nzambe. Nzambe apambola yo. Naleki na refote foi mutu moko, foi mama moko, foi papa moko, foi jeune sœur moko, foi jeune frère moko. O foi kondima ekweya ye. Akomona degout makambo ya kosambela. Akomona degout na makambo ya koprier. Akomona degout ya makambo ya Nzambe. Akomona degout na makambo ya ba prophète, makambo ya ba pasteur. Eza faute na yo te. Eh faute na yo te papa. Eh faute na yo te mama. Faute na yo te. Eza faute ya biso basala Nzambe. Nde na ba comportement na biso na lolenge ya kovivre na biso envers bino yango e faire décourager bino. So alingi na rifote foi mutu moko. Nalendisa mutu moko oyo alemba oyo akomona découragement à partir ya ba prophète ba pasteur oyo balekaka ba YouTube awa. Moi je ne suis pas là pour l'intérêt soki ya mbongo nini, je suis là pour l'intérêt d'abord ya koluka âme esprit ya mutu ezwa kimia, makambo aza nango ezwa kimia. Et après cela on va voir nini oyo Nzambe akosala mikolo ekoya à travers na yo, à travers na nga. Soki il y a des fois to elukake sujet likambo oyo ke esenga mbongo eza par rapport ya bakaba dimension d'une manière spirituelle, mais yango te ke fo ezalaka base likambo nyonso tina mbongo pesa mbongo, non. Fo ekweya biso, kondima ekweya biso. Nalingi na exhorte yo na Luc chapitre 18 verset 1 tokosuka na 7 lokumu ekozonga pa Nzambe. Luc chapitre 18 verset 1, nous lisons au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Jésus leur dit une parabole pour montrer qu'il vient toujours prier sans se décourager. Jésus leur dit une parabole pour montrer qu'il vient toujours prier sans se décourager. Jésus azoyebisa biso, azoyebisa yo papa, yo mama, jeune sœur, jeune frère, oyo ozolanda prophète Verlin, azoyebisa yo oza toujours, il faut toujours prier, ko se décourager te, ko se fatiguer te, il faut toujours prier. C'est biblique papa. Na Luc chapitre 18 alobi oza toujours, toza toujours obligé, il faut kaka to prier, to se décourager te, to se fatiguer te. Papa, eloko efatiga yo, mama, eloko edécouragea yo, oui, eza par rapport à makambo okutana nango, par rapport à baka ba prophète oyo ya na YouTube awa, otina mbongo, otina ba mbongo mpona ba prière basunga yo, likambo oyo eza kodéranger yo, basunga yo te, ozwa yango solution te, ozwa yango victoire te. Papa, mama, efaiblir yo te, elembisa yo te, kutu contraire efaire remonter ko foi na yo, oluka Nzambe na mozindo prier. Papa, mama, Anna afingama, Anna atiolama, Anna azalaki ridiculisé epa rival na ye Penina butu moi, mais Anna alemba te, aoke toujours na temple kosambela Jésus. Prophète Elie apesa ye ba prophétie chaque année, Anna okobota, Anna okobota, Anna 2018 okobota, 2019 okobota, mais ba none be mezo sila Anna obota te. Mais na mona place Anna afinga prophète Elie te, na mona place Anna a ridiculiser prophète Elie te, na mona place Anna atiola prophète Elie te. Anna toujours avec foi, ake toujours na temple kosambela Jésus, ake toujours na temple koprier Jésus, malgré ba prophétie baopesa ye, malgré baosakola ye, malgré bazobanda ba prophétie tout le temps, chaque année ba prophète Elie eza kosacomplir te. Bien-aimé, elembisa foi Anna te, toujours aosambela, toujours ake na temple koprier Jésus, koprier Yoshua, koluka Jésus. Papa, mama, nayebi ke baskoka yo, nayebi ke bapesa baprophesie, nayebi ke basakola yo, bayebi so yo, bayebi so mama okobonga, bayebi so mama mayele naye kosila, bayebi so papa okobika maladi wana, mais baale to eleki mama obika nango te, baale to papa oleki papa obika nango te. Papa, naye koteya yo mama, naye kokefote foi na yo, kolemba te, kose décourager te, remonte encore na baprière. Prophète wana aza wana mpona koyede yo d'une manière spirituelle mpe physique. Tokoyede papa na makambo oyo elelisi yo, na makambo ederange yo plus des années, makambo oyo ezongo victoire te, oyo ezongo solution te. Papa, toza na mama mpona koyede yo afin makambo wana esaccomplir, afin makambo papa oyo ezongo victoire. Ana lemba te, aluka Nzambe na mozindo. Et chaque jour ana na temple, malgré ba injure, kofinga, kominimiser, mama bazofinga yo, baatula yo, libala na ekufi yo, mobali na kimi yo, mado esila yo te, bana mobulu, oza kimia te, dérangement bas ventre, dérangement libumu bien aimé, elemisa fo na yo te. Toza wana nakosunga yo dimona ya spirituel mpe physique na baprière, nakopesa baprière ya puissance, nakolanda yo na baprière, nakooriente yo na baprière. Basujet na yo nakozwa ngo ntina groupe na ngai intercession, tokosambela mpona yo papa, okomona gloire, okomona lobiko, e okozwa victoire ndenge Ana azwaki victoire. Prophétie eyaki kaka kosaccomplir. Beme prophétie epolaka te, zela yango ekosaccomplir. Abakuku alobi nakozela yango, certainement ekokisama kaka. Nzambe nanga pambola bino na kombo na Yesu Nazareth, amen. Pole na ngai, bonzambe na yo eza likolo na nyonso. Elektio ezalaki te na lola obengama Nzambe. Voilà, nous voici de retour sur notre dernière partie, troisième et dernière partie de notre émission. Je vous rappelle que Toyambaki Ponabino, Mosali na Nzambe, Mosakoli Verlin, Oyo, azali kolimbolela biso liloba na Biblia pe azali penza kotia mai na monoko te. Ayebisaki bino na ebandeli que aza kotia vraiment mai na monoko te mpona kolobaka likambo ya malamu to pe likambo ya mabe. Et alors prophète, est-ce que lelo prophétie mpona koprophétiser mpona moto aza libanda, aza mosika, eyaka na ngonga nyonso bien avant eya il faut moto asambela, ou bien avant eya il faut moto aza temps ya concentration? Non, nga ezaki ndeti nga boye. Eza na temps te, ngonga te. Eza kaka ke soki tobengi, obengi nga, Nzambe orienté nga mpona, orienté nga makambo nyonso na sakoli yo. Soki Nzambe orienté nga te, nakoloba te. Parce que naboyi naloba na mosuni, na kibonzoto. Faut Nzambe orienté nga, alobi mpona yo, na sakoli yo, olala biso suisse makambo mpese eza. Tolandi yo na prière et makambo to ebonga nango. Naza na question moko bofo natuna awa. Bato bayebisa nga ke non, faut tuna yango, mais soki natuni awa, en fait vers là peut-être azwa nga mabe. Ah, okay. Naza na question moko natuna awa. Tokomi na suka ya émission na biso. Nde basuka po topala. Oui, napesi mbote na bana tu ya Nzambe. Nzambe apambola bino. Botikaka malamu, prophète Verlin aza wana. Oyo aza convaincu, c'est à laisser ou à prendre. Voilà. Oyo aza convaincu na message na prophète Verlin, obengi nga na koyede na ba prière. D'abord prière, ya mibale foi. Ah, voilà. Soko osambeli sans kondima ezala, prière eza solution te. Kondima ezala avec prière, ka to oza nango. Elekeli yo, melekeli Nzambe te. Aza likolo ya ka nyonso, akopesa solution, apesa victoire. Oui, ozwi déception ya ba prophète, ba aventurier, be baleki leki. Ah, ba aventurier tout fait. Na ko fongo ba aventurier. Na ba prière de kumbe zonga pa Nzambe. Na pesi mbote na Mama Saka na Londres, Bea na Londres, Papa Dinganga na Londres, Mama Elali na Londres, Mama Sylvie na Londres, Mama Bobette na Londres, na pesi Mama Chimène na France, Papa Roli na France, Mama Nicole na France, Emmanuel Ivoyenne na France. Et na pesi mbote bato ya baza ebele, bana ebele, ebele. Misusu na biso bango na YouTube te, hein, s'il vous plaît. Bana nga misusu bayebi oyo nasi place nasi bango. Nzambe apambola bino. Nazali numéro na bino, basi bosenga. Eh, eza déjà, numéro Ah, ezali. merci. Numéro ezali. Mazo lokumu, na kombo na Yesu Kristo. Bye. Voilà. Quant à moi, je vous demanderai toujours de vous abonner massivement. Merci à Couleur Marcel et merci à Jordan. Merci à Gédéon, merci à nos partenaires, merci à Paul Ventour et merci à Dada Maingidi, merci à Dani Makondolo, merci à Fiston Mpuela, merci à vous. Alors abonnez-vous et je vous dis au revoir à la prochaine.